Voilà, très chers internautes, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre votre émission 100% Ferrigola. Donc, na 100% Ferrigola, toyaka kosala toujours promotion et artiste dans naba œuvre n'ayant surtout, naba actualité n'ayant surtout, naba solo n'ayant surtout, des boulots na biso za rien. Lelo tokozala la mise au point. La mise au point ya promo ndeto bandaki promotion ndeto bandaki homme acoustique ti na phase o tokomi na sikoyo na ndeto zozela pe single 0 na des albums oyo bizobima bientôt. Avant ko banda tokyo bande émission bo été sans ko pesa bambote na bato yo ba soutenir biso. Donc to pesi bino ba mbote ebele. Donc bolemba biso te. Claude Lukeba Kweno, l'homme de jugement par défaut depuis Switzerland. Donc bolemba biso te. Fanta Fofana bolemba biso te. Mira Mafuta Kiste Berlin bolemba biso te. Henri Zapatero bolemba biso te. Sandy Bekate bolemba bisoté. Donc voilà. Topesi merci beaucoup. Naba Gaulois et Gauloises nyon surtout partout à travers le monde. Et puis naba gladiateur nyon surtout. Je pense que bon, tout ce qui moi appelle et belé par rapport à Magambo Itali gladiateur, je pense que DMC a expliqué en haut vraiment en long et à large. Donc ils ont unité spéciale. Oyo ba créer uniquement pour na infiltration oyo qui yango ba créer unité spéciale wana. Donc voilà, merci beaucoup na batunyo surtout ba pesa rabiso confiance o ba banda émission et bandeliti na suka. Et puis yo muto talanga non s'abonner na chaîne na biso te ko hésiter te s'abonner na chaîne na biso po o pesa biso sous makasi lobito ya nango to yaka tout ça là toujours musala au bino pesa biso. Et puis ko bosana te o non s'abonner na chaîne ya le padre te na ces émissions o tala na ces émissions au mona lien ya chaîne ya le padre o kende kuna soki na s'abonner te o s'abonner na chaîne wana et ko sala biso vraiment vrai bien. Et même à Kabiscofield yo yebi yanga ya palin donc depuis bandalungwa wana par rapport quoi. Donc voilà, merci Tozana. Mise au point. Donc voilà, homme acoustique début, il y a promo to bandaki, binomo bosantaki musala to salaki lelo, résultat est positif. Poto meka ko analyser moi muke homme acoustique wana lisusu. Donc aussi ngana batu ba comprendre que Ferrigola tant yo sarabino que Ferrigola za patrimoine culturel ya mboka na biso. Au capi ils a pas maté parce que on les a œuvre moko o etikali ils a œuvre moko o etikali de génération en génération baroya baroyoka ça va œuvre to raneti ba maya parce que to web ça va tout ba comprendre que Ferrigola lelo yemta simbi Ferrigola mta simbi la génération na enyo sotorana yemta simbi rumba. To boyite batunyo surtout babeta ndole na bango batu tout basala na bango musala na bango bien to ko sala moi comparaison côté wana te mais to yebi muto ana flambeau et puis flambeau ana muto ana ngozaka ka mwana ya wenge yango to lancer message au makasi na bana wenge nyon surtout pour soutenir frère na bino bocha frère na bino poids fitilité babilo kona nyon surtout ba ran de futaka na ngoti. Je comprends bande konanga. Donc bozonga bato sale logo mongo vraiment il y a bien makasi. Donc homme acoustique wana tango bimaki ekutaki biso mikili tozaki biso tout tozaki confiné et to rappeler bato que pandémie ebetaki ya Covid-19 bato tout ba boulera nzambe abare mukili. Donc ezaki sonnette moko o ebetaki ya makasi oyo esala ke bato tout bazongaki wa 000
nyonso tout mutu tout azonga na 0,00 km. Na moment on a siko batu tout bazonga na 0,0 km. Ferregola siko vanda ki abulabi a tena équipe na ye. Babite nyate lo moko boy nda nyate la ipsolo ko en tout cas et masaki mitema ya bato ka ndena lobaki tana lobaki na ba émission na nga mususu. Ils ont donné un antidote moko boy, ils ont dit vaccin. Oyo bato belé ba consommer ki yango bazala ki vraiment déçuté. To ko vanda to mona Ferregola yo bimisela biso eleki mwa nini ba bimisela biso 13 minutes ya acoustique wana. Na acoustique wana bolanda ngo bien bo sentir sous performance. On entend toujours que Ferregola au fur et à mesure abimisa babiloko akenda toujours na perfection. Oui, na vie ba imperfection ça on n'en disconvient pas. Mais au moins avec Ferregola ba imperfection ezati. Ozomona avec Ferregola ce que bolandi boki ndinga yembaki na homme acoustique na ndinga yembi na 13 minutes wana na homme na acoustique de bo comprendre amemi banzela mususu. Na osenga na mino tala intro. Bo sentir yembeli ya Ferregola ayemba ki onsu na bandenge moko bo. Yango eloko elaksaka ke non Ferregola aza polyvalent. Donc on a qualité na ye waza nango na ba compétence waza nango yango aza na facilité ya koyemba. Aye ataso ba chena na rasta mana oyemba. Ata ba chena nani oyemba soit avantage na yango. Vous comprenez donc c'est-à-dire artiste na biso o biso zo soutenir ye azo décevoir biso te. Tisiko yo batu tout baza d'accord. Tisiko batu tout baza d'accord. Donc voilà, même si batu mingi ba kimi na ba côté mamo etali ba vu. Oui, les gens fuient. Ba kimi ko sa la batu musique. Ba kena bango ko bata manasima ba vie. Oui, bo bata manano ba sima ba vie mais to yebi ke vie eza nango kaka kande to isaka bino ke YouTube ya nango business. Donc na rozwaka msusu debi ki grande eza boye na créer la moi histoire moko boye kaka ke batu mo ba obunda ba ocha boye na te titre ka ekuba et ça nango ba vie belé. Donc et ça nango ba vie belé donc kande na isaka bino tous à la focaliser mingi na Eve. Il oba papa chéri ndou le feza na âme poéticala. Le papa chéri beta sundu l'été. Ça fait 10 ans, bah 10 ans, ça fait 10 ans. Déjà papa chéri vanda nae, alors ça l'album te mais à vivre na ba Eve nae. Sur le là tcheli ba et puis $100, $200, bah tout ba oya. So structure wana des important. Au tché paf $200 et puis $200 bah tout ba et puis au côté ici. Donc quand mon papa chéri lo ben ba émission na abi na ba répétition bazwa na ba laro bazwa na ba répétition ba musicien na bango za ba laro neti ya mabanga o neti ya yembi na disque. Donc c'est-à-dire il faut to lo ba toujours ba papa chéri ba tout moko féliciter. Donc azobeta ba na ba vision moko bo chaque jour ozoboka no ba opisi ça nango bien oboka no ba opisi ça nango bien mais il faut moko oyeba approvisionnement pe faut ezalaka il est important yango. Yango moni ba ligné ba Ferregola bazo mima biso na yango vraiment toujours sepela mingi. Donc voilà la des acoustique wana so botali acoustique ya debi bo sentir na perfection ya makasi eza na deuxième acoustique na yembeli au sentir non faire ya mimi on a banzela moko boy. Donc intro eza mususu sentir faire à se déchaîner na bandinga mususu. En tout cas coup de chapeau na artiste mima biso ka ndenge tozana. Je pense que single 0 image ou repé ça et au troubler monde quand on a ici binobo ndimelanga au troubler vraiment monde. Donc voilà après wana toye kokota na opération Somba Ferry tout ça mise au point toi qui na opération Somba Ferry bolandaki ba vidéo na salaki comment est-ce que mutakoki ko télécharger Deezer, Spotify, iTunes, Amazon pour na ko somba artiste yana batumsu azolo ba ke non basalaka ba millions de vies bozo sala ba millions de vies ba millions mais bozo somba bino te na ba plateforme ba téléchargement bozo somba bino te to
to na posa rapport ezala positif batali yo mingi basombi yo pe et puis tomona apport na yango tomona ba disque d'or hein tomona ba disque d'or ezali on va bien donc to lansaki opération Somba Ferré to lansaki yango to laksaki bino na ba vidéo ndenge nini okoki télécharger ndeko mo akomelinga susulelo ke azana Samsung soki G Prime soki nini moyen azokoka ndenge nini ya ko télécharger Spotify te Spotify bezana ngo facile soko keka na App Store na yo obetika Spotify o télécharger o mail na yo na l'accès bino ndenge ya ça marmona nyonso tu mail na nyonso tu na ba plateforme nyonso tu po ba identifier il faut toujours un email soko moni email na yo ekozokota ezokota te donc c'est-à-dire ndezabu fongola adresse email mususu et puis quand ça kuna il y aura pas de problème vous comprenez et ça na lo moté bazana posa identification donc identification na yo il faut autre email là ce qui email nous ça la cas d'habitude et que aussi matin je pense que je réponds directement dans ndeko akomela ngana donc ce que mon email que email na yo contacter c'est que email na yo et boyi yango carrément que c'est tracassé te ko kene de midi à 14h te fongola adresse Gmail mususu c'est gratuit au fongolo tie il y a important na katikuna ezande ko chambongo parce que au ça la souscription na yo par mois donc et puis to baneli sous ba souscription na ba plateforme ba téléchargement na il faut que nango toujours na premium na expliquer kibino na expliquer kibino comment ko cha premium et tout ce qui et qui idézate zonga na sima tala ba mi betakaka comment ko somba na iTunes to l'accès kibino nyo surtout ba vidéo eza na chaîne nanga au côté na chaîne nanga tala ba vidéo précédente tu vas te retrouver facilement to moni pelelo to lali to la muinde ko mo akomelinga tindelinga ono bato à l'autre côté pe balancer sensibilisation basomba artiste na bango to bisaka bino toujours bondimela ngai ke bango baza ba suiviste bango ne baza wana musana bango bazala wana ka pona kolanda bon balanda ka eloko mo bien mais il est to pese bino comme conseil bino ba bolandanga hein de préférence botika nde orgueil copier eza nango bien copier ça bien mais botika la biso nde ko la biso moi orgueil moko boy c'est la vilondre bino bo danger par contre bo copier nyo c'est pas la biso na ma opération to nango na ko mema ba fanatique ba pesa artiste disque d'or petit bozu en op et puis bo ça elengo pa affiche ba warao ba makambo en tout cas bossa elengo pe so affiche donc ezo laksa quand même que bozo innover na binote innovation boyebisa biso innovation to omona na biso ngote ande onanga innovation yo loba yona ke non bozo innover to mona biso ngote nyonso te na nga copie coller mais eza na ma bête to ba congolais biso nyonso tout ce bo copier na bien mais to lingi ndete ba to lingi ba croque à jambe ndete betandu le na coin na yo sala musana normal to dérange azati babi rendez-vous na bafle babi rendez-vous na vite rendez-vous na bafle c'est-à-dire bete loko batu ba osepela nango ekotikala et osala loko moko ya bien to lansaki opération Somba Ferré. Je pense que batu belé tout le monde déjà moi pour moi un peu positif artiste Amati n'a fait 1000 et quelques personnes Amati déjà na ba plateforme wana ils a déjà leur bien tous les mbaté ba onyo surtout nano ba télécharger Deezer, Spotify, iTunes, Amazon T c'est le moment bokende bo télécharger tcha on a premium t'expliquer bino pourquoi premium parce que na premium sozo ka premium aux un avantage d'abord na application ba publicité aux alaté et puis son ayo ezala au top aux un son moko un peu agréable et puis bien filtré. Et puis avantage c'est ça que tant ozo yo kango yebarango ceux qui ont la connexion internet té que bimi libanda yebarango oyo kango même hors ligne donc c'est-à-dire na premium ozo futa par mois avantage c'est ça yango wana donc et pas artiste impact nango ça que ceux qui trop de nombre de streaming et ba stream mati troki ko pesa pe artiste na biso disque d'or
hein, donc on a 3 albums, 3 mini, volume 1, volume 2, volume 3. Qu'est-ce que j'avais dit? En attendant, tout ça, là. En attendant, tout ça, là. Single 0 et puis des albums, tout ça, c'est la harmonie et puis première soin. Donc, c'est-à-dire, tout ça, n'a pas ça, elle a déjà au point. C'est-à-dire, tout ça, c'est la temps où bimi, tout ça, vraiment, et là, on a, et puis, tout lingi, bah, fanatique qui a fait rigolo, la beau somba artiste. On a pour ça, adopter système, on a. Hein, bah, biso, tout somba déjà artiste. To boyite ba ndeko belem su ba sa ko yeba te mais bosi boye bisomba artiste ko zela pe kaka te ozela kaka ozela nani single 0 na harmonie dès le moment dès maintenant ça la souscription na yo kaka artiste déjà sélectionner artiste yo kaka artiste apport et ko zala vraiment très actif par rapport ya masolo. Donc voilà. Je pense que l'émission Nabiso est Sili, donc Toko Midi a cochité vers la fin. Il y a l'émission Nabiso, je pense que le message est capté. Ceux qui ont moni toloba qui m'a béto to béta qui ba kubo comprendre. Donc mon ogozanga makolo mais béta rapé libaku to pesi mbote bona batunyo surtout bazaki wana. Tout ça toujours wana pour na faire rigola. To les maté ba golois. Partager vidéo batunyo surtout balinga faire rigola bazo message oyo. Pour la émission où il est kaka 100% fait rigolo en direct pour na appel vous allez calmer donc toujours c'est le matériel moisoya pour tout ça la live mon quoi bien à plateau na biso donc jusqu'à présent dans les comités toujours c'est là bientôt là il comme déjà to ko make up moi ko sala moi ba système mon to le kaka na jour mon ko ezala calé au début que ba tout ba na parler pour impact et émission ezala positif quand ndenge ezala. Merci beaucoup. Tous là, tous là toujours aux aguets, tous là single 0, c'est pour bientôt. Bande konanga, tous là na bolingoana, tu es que ba industrie musicale en Congo a raté. Donc tu es que apport, il y a ba vente en ligne et aux là vraiment mingi gagnant pour nos artistes parce que il y aura pas vraiment piraterie. Donc piratage est un peu réduite par rapport à vente physique. Parce que la vente physique, c'est plus le CD. Na rose wa son cadre na boye, na gravé en haut, na ba CD puis na ko distribuer pe ba tout le monde. Mais ce qui n'est déjà ezali vente physique ezate. Donc déjà piratage ezali un peu moins moqué. Donc tout ça melanzambe mboka ba dirigeant malonga ba kota na mboka pour ba mécaniquement ko régulariser ba problème on a nyon surtout etali côté ba artiste et puis côté vie sociale ya ba congolais nyon surtout donc yango na ndé prière na biso tout ça nango oyo meza ya chaque jour donc yango wana donc voilà. Merci beaucoup na batunyo surtout bozaki vraiment na ba etando iki bozaki on a Rolanda biso bolemba biso te bozala wana toujours pour nous soutenir biso. Bobenga biso numéro na chuza na siwana ba suggestion na bino soki bomona ki mission le gaki mabe côté moko to gafaki côté moko to kenai na mabe bobenga biso to komeka ko changer kaka ndenge ya laka quoi. Merci beaucoup na batunyo surtout bozala toujours wana pour na biso. Je vous aime beaucoup batutu ba ebingai so zeli nguzana pour ça ba solo la yo benga biso numéro za wana. Merci beaucoup. On se retrouve prochainement dans la édition de Biso Moussoussou comme David.